Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Eseka oye! Eseka oye! Eseka oye! Bana Nkamba oye! Bana Nkamba oye! Bana Nkamba oye! Biso wana ewulu e embazi e bilongo bya kulu e yangalala esengo bi esengo te kieseboka kieseko e tsayiboka tsayiko e nowele nowele nowele. Merci na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi mpe toyoki oyo elobami awa. Oyo atiaka elikya na Nzambe na ye, eske Nzambe akoyokisa ye soni? Nkembo na likolo, kimia awa. Yango kaka tozali kosenga. Sinon mpasi ezali. Ye moko mpe alobaki yango. Quatrième generation ako recuperer bana na ye, kasi nde akoningisa mokili. Ezomonana mpe ezomonana te. Est-ce que toza bapaya? Tata balobaki na biso makambo ebele, me suka nango balobi totonga Yelusalemi. Nkolo Yesu alobi tungisaki ye ba pharisiens, bayekoli na yo avant balia basokolaka maboko te. Yesu atali bango alobi oui, boyebi ke boza na programme monene mpo na ngai, kasi ndako oyo botongaki owumelaki mpo esila, me ngai nakokweyisa yango dans 3 jours, nasilisi yango. Boyebi makambo wana, boyebi yango te? Elingi oloba nini, pasteur? O kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Merci papa na kopesa biso maloba. Alobelaki kufa na ye pe lisekwa na ye, ete soki akufi sima ya mikolo misatu nde asekwi, a recuperer nzoto na ye. Nde yango wana alobelaki na terme ya ndako ya Nzambe, ke ndako ya Nzambe oyo bango batongaki pendant 40 ans, akokweyisa yango mpe sima ya mikolo misatu azongisi yango ndenge yango ezalaki. Moke papa tozalaki na ngo. Ya solo babomi Nkolo Yesu, mais avant baboma ye azwaka bayekoli nionso asokoli bango makolo, bale esika moko kaka sur place, alobi moko azali awa akenda koteka ngai. Bayekoli bango nyonso batalani, balobi oh, nani nani nani? Ye moko mpe alobi oyo tokolia ne sani moko ye wana. Baliaka sani moko mpe baliaka sani te. Nani wana? Judas. Elakisi ke soki toliaki ensemble, alobi bien. Lipa ezali nzoto na ngai. Limonade eza makila na ngai. Oyo akolia yango liseko ezali na ye. Bakobenga ye nani? Mondimi. Alandi Christ. Esalamaka bie esalamaka te? Kasi mingi balingi ko bayamba bango te. Bazali mpe bazali te. Bato wana sikoyo soki ntango na ye ekoki akei, akosala nini? Bakokutana na Nkolo Yesu? Bakokutana te. Mpo na nini bakokutana te? Ayebaki Nkolo Yesu te. Lelo Noel. Tolandi Nkolo Yesu. Pe preuve babomi Nkolo Yesu, bake kokunda ye, ma, mama na ye, ba mama misatu batelemi ke tokende kotika nanu mafuta esika bakundi Nkolo Yesu. Basoda bazalaki na nzela, bino boke wapi? Toke kotala Nkolo Yesu. Bozonga. Basoda mosusu balobi, ah, baza nango bana basi, lekisa bango bakende. Ntango bakomi wana, tokutana na moto. Ozo koluka nini? Oh, place batie Nkolo Yesu. Azali te, botala nanu bino moko. Bake kotala bilamba kaka oyo etikalaki na badra, ye moto si akendaki. Bongo akendaki wapi? Akendeki asi asekwi, ye alobi, Boya, bobanga te, Nkolo bozali koluka asi asekwi. Ndenge ayebisaki bino, bokende koyebisa bandeko na ye, azali kozela bino na ngomba ya Ngalilai, ndenge ayebisaki bino. Ngomba yango eza wapi? Awa na Nkamba. Oh! Awa na Nkamba. Oui, parce que kuna atongaki te. Awa atongaki mpe atongaki te. Atongi. Ozali kotonga, eh? Ingeta papa. Ba mosusu ba ah tozobebisa mbongo mais non. Yelusalemi ya sika ye mpe alapaki ndai. Libota oyo ngai nakotisi te, ngai nakokotisa bango. Bongo mpe bongo te? Eza bongo papa. Toza na misala ya minene tozali kosala. Ye mpe atikali kotonga, alobi oyo etikali bino moko bosilisa. Soki bosali te, pasi na bino ekosila te. Totonga mpo tosilisa nini? Yango toye na nkembo oyo tobengi Noel. Oyo Mfumu Alongo alobaka yango bien. Na Bible toko corriger yango. Eza bongo hein? Ah. Po ete sikoyo ntango na biso oyo asalaka na solo, Nzambe mpe abosanaka ye te. Toye mpo na kotonga Yelusalemi oyo ezali ke tobebisaka nini? Tobebisaka Babele ya kala. Sikoyo toza kotonga nini? Babele ya sika. Oyo ezali programme monene mpona loposo mwindo. Alors, makambo na biso Nzambe aza kolandela yango malamu malamu. Totika mabe, tosala nini? Malamu. Ntango wana nde lobiko ekomona na kati na biso. Esengo bi esengo te? Noele! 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 Programme na biso eleka na kimia na ebandeli ti suka. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Imbangisme aye! Eseka aye! Bana Nkamba aye! Trois secteurs oye! Tolobi boye, nsima ya libondeli ya papa, baoyo nyonso tomemi biloko ya kolia, Tokokende kotika ndenge tosalaka yango epai ya Papa Kiangi. Nabanza toyokani. Sika tobongisa maboko totonda malendisi ya Nzambe o kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Masolo euti bongo kolanda maloba ya Tata Molimo Santu, Nzambe kati na bato, asosoli biso bana na ye. Ekeke oyo ya mingi ezali bongo na ya mapamboli. Nzambe aponaki biso libota ya bato moindo, yango wana nakolobaka ete place bakomi Israel malamu totya yango kimia. Biso nde libota oyo Nzambe apona yango kati ya mokili mobimba. Yango lelo toza bongo kokoma Banda Nkolo Yesu ayaki bongo na mokili, baninga bazali bongo kozela boyei ya Nkolo Yesu. Nzoka Nkolo Yesu asi ayaki, atongi lingomba mpe afandi kati. Kasi kuna na mokili ya Bayuda, ye atongaka bongo lingomba te. Yango wana. Nzambe to sindika bana bako mosala. Tobondela. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Totondi bino botondi. Bobatelaki biso na butu, bobatela biso pe mokolo ya lelo oyo etangami ke Noël. Tomati na Yeluselemi. Ntango ekoki mpo na botongi ya Yeluselemi. Likolo ezalaka ya kofungwama na ntango oyo fete ya Tata Nzambe esalamaka. Biso nyonso toye awa, mutu na mutu aza na makambo na ye. Mwa moko moko ndenge eza tozali awa na mokili, bapasi eleki mingi, toza kobomana, tozobela, tozokufa. Kambo wana ezosala biso pasi. Ntango okobima na ndako kuna okokende, eske kuna nakokende nakobika bia nakobika te, nakozonga bia nakozonga te. Ekomela biso pasi po mokili eza ya koningana. Toza kolela kaka na bino misatu ba nzambe na biso, nkembo na likolo kimia awa na se. Kimia ekita famille famille, ndaku ndaku, bisika nionso tovandi bolamu ezala, mabe ezala te. Mingi pe misala ezali te, bino nde bokopesa bango misala. Mingi pe nanu babali te, babala. Mingi pe bazokobota te, babota. Lokola toye na mboka ya boye, moko moko oyo tobanda kosenga, tobima maboko pamba te, tomema mapamboli pa nionso tokokende. Yango nde toleli mpe tosengi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Loyendaki ya moteur. Ya solo, Nzambe kati na bato, touti bongo koyoka maloba mazinga ya ye Tata Molimo Santu, oyo azali bongo mokeli soba Nzambe oyo abongi na lokumu. Totika kotungisama, tolandi bongo libondeli ya sikisiki epai wapi ye Nzambe asengeli bongo biso kimia mpe mapamboli. Ya solo, moto nyonso oyo akotiaka bongo elikya na ye epai ya Tata Nzambe, Bongo Nzambe akotika ye.